Parce que bon mot de la bon la bonne. Ouais. Soki, quoi Zela? Hey! Zela. Hi guys, welcome to my channel. Na pesi mbote na babone nyoso ya Alpha Kitchen. Tikete kimi ankolo ekuta na mabota na bino. Lelo na eske oyebi vraiment kolamba. Donc nazanga mokote, nazanga Lorette alngalamba pondu. Na yebi ke pondu eza eloko moko ezaka pasi mingi. Mutu nyoso te akoka pondu. Me ye aponi pondu eloko ya makasi. Yango atozungu ngatoyeba ndenge oye akolambela yango. Lorette na pesio maloba o se présenter. Hi guys. Comme on a Lorette Kilolo. I'm really happy to be here. Nana sema mingi ya kuyana shani ya mère nangai mama Alpha. Lelo na lubu ya lelo na préféré na lamba pondu. Makusa nanga ona lamba lelo za pondu. Makusa. C'est comme si comme voilà. Comme si comme une gagne. Aïe, école. Bien, tu continues ça. Non, na zomba na kasa tolo bamba ingia ilai. One of my favorite things to make is pondu. I make it really nalambango easily. So aujourd'hui, lelo na la sabino de lambango imbana biso na Kinshasa. Mama nanga lelo eza makamu. Siko tosoke na kolakisa biloko na biso po ya lobi akolamba na ndenge na ye. Na bongisele biloko nyonso ye akopona eloko o ye akolambela tosoke kolakisa ba ingredient oyo na bongisi. Pona mkola lelo na bongisi biloko nyonso eza awa tozomona tozona mafuta huile, toana mafuta mbila biloko mibale, toana sardine na biso, totie ya tomate, totie pe ya tomate te, aubergine, pilipili ya vert, courgette, matungulu, ail, kip, toza pe na all purpose na biso, Thompson. Donc na kati ya biloko nyonso sikoyo Lorette akopona et Lorette kobosa na te oya kotia oya kopona na spaghetti. Ona lelo elubuna biso lelo engosenga ba matungulu na poni pilcha mais oya tomate. Yeah, now we use a tomate. I will say a pondu. I don't like these. I'm gonna ekomisa mwangai. So I'm gonna get rid of them. Get rid of that. And yeah, everything else only there. I don't know how to use that. This is what I'm gonna do. So obviously, as every great chef should know, avant bandarolamba, the first thing you must do is sukola maboko. That's the first thing we're gonna do. Eloko liboso to sala eza to za pondu na biso to bimisa na kata sachet to tamo déjà na moto et ben na chaud et ben na déjà auto. So now I'm just going to start by preparing my vegetables. I'm going to start with an aubergine. You want to peel it and then chop it up in small pieces. Okay, so na minute yo. Donc si c'est pour préparer all our vegetables, mais bien les vegetables ni na lingala. Mes épices. To préparer mes épices na biso. To kati ba matungulu ezawana ba aubergine, courgette, pesa na kati, to kati nyoso ndenge za boyi to zapela ba call ail. To zapela ail awa, mais ail ni na tika ngo mobimba. So na tia ba épices na biso nyoso na kata pondu. Okay. Na biso pe yango yo déjà banoto. Pona ni ponini ail eza mibimba ko tia ngo mibimba. Because it's just easier. Okay? Na kata because you're going to squeeze it anyway. Tango ilimba onyo so na squeeze on na kata pondu.
Ok. Est-ce que soki pondu siko eza ebele otie siko nini aya mibimba est-ce que okomona ngo? Yeah. Emonana. Omona makasi na ofina. Ok. Tozotala ndenge yo ozosala yo. Tiens, ya kotala ndenge. Santé, 4 cloves of garlic na biso. Totie, tokani nzungu na biso toka. Sikoyo okani nzungu na yo, osa peu combien de minutes pour itoka bilo nyuso sangana? Non, pesa wana moins 20 minutes, 30 minutes toka. Le temps na bongisa moi ba pilisha cause nous we wanna make our home. Na zwaka bilo nyuso na boaki na kati. Okay. Like all at the same time. But now obviously le temps est toka, na bon na préparer déjà pilchard. Tant na obimisa bilo nyuso salite akati pilchard ana. Na silisi na teka mafuta mbila na ba seasonings, ba Maggi cubes, ana tiki na mwa na toka. Et là de là maman ya. Esa ya onige li. Ok, continue na yo koto yo ezotoka na ondingo lobi 20 à 30 minutes. Yeah. Donc avant tia biloko musu 20 à 30 minutes. See, not necessarily, however long it takes. No, quand minutes yo so prepare so tia biloko. Ok. Opo ni na namba na ngobongo. Na zo aka biloko so na boaki na kati. Yeah. Okay. That's it. I'm just gonna use some. Sikozo lukani. Na ubimisa all the bones, na bilonyo sa salite, bilonyo sa kati, na bamikuwa. Yeah, I don't like it. Na ninauti. So I'm just cleaning it up. Donc pas emuta ka ba clean na ngote, za kamba la moko batie donc yo suppose watana yo. Yeah, a lot of people, but the belly actually, but so I can't work on. Let's go. I can't put Thompson all them, but Thompson can't. Na salite na kati. Côté déjà sur du point. Thank you. Est-ce que, d'ailleurs, il va m'en lamba. Yango vi côté déjà moi bon na moi batabisi. Sauce na yo linyamo. Yes, please. Yeah. Tout le monde va saliter. Support oil. Tikali na oil. This is the oil bien oil. Tout le monde va oil. Tu bois on la calme. Yeah. I'm just going to saliter on one of the What's on la casa on use déjà et bagnoto. Let's go yoga. And then we're going to make it right now. To back keep. What's combien? Just misa. Misa. Yeah. I'm not sure. I might need 4. And then I'm going to misa too. One or some what it or what's up in my mom. No, I'm going to misa to me not some more. Leka olubi wana ke emilamba mena nango yango maka donc biloko nyonso mbala moko emilamba yango sisi tobwaki na eza promas nice. Wow.
sikoyo nde totie bilo nyonso boye kanif pondu na biso sikoyo obakisa so eloko te maybe just mwa mai otemamwa other than that bon ndenge ozosala nini pondu na yo sikoyo oliango na nini pondu nanga nde tolamba ngo sikoyo esali mwa tolingi toliango na mwa Thomson tolingi toliango mwa Thomson maybe loso te semoule ça dépend just depends on how we feel so eloso eza toliango na loso soki eloso eza te toliango na semoule so epe kwanga eza tode na kwanga bon makemba te no pondu What a chemical reaction. What is that reaction? What a bit of cat and zote. Hey, baba, eza maka. But to be honest, but kukoza na mama. But to baliaka kwanga te, baliaka semunte. Bon, but musupe alingi na ye. We bike semu nini ya fufu ezali? Makemba ya fufu. Ah bon? Yeah. Okosala ngo kwa fufu. O babenga bangala. Babenga woni ni ngala yebite be ba plantain. Lituma. Wana neza plantain fufu. Déjà salama. C'est salama. Okay. Ba musuto olamba ngo. Okosomba pe makemba ya vert. Osali pe fufu pe ande toli ya fufu. Siko is sweet. Te. Is that sweet? Is that fufu? Mais mona ngo kana gati ya Alpha Kitchen. Alpha Kitchen de la Kangwe. Il y a un bozo mona ke bozo sala bien. Maintenant en tout cas nazo mona ke bozo comprendre makambo. Todo timbre la idéologie. Dis ma mère. Donc nazo comprendre makambo. Na ba ke bozo na ba vidéo bien na moni esanga isengo. Donc bon continuer toujours. On continue au tala pondu na biso na mona déjà ndenge zo kende na mo ba solone zo ya il faut ya yo o meka loboko ya Lorette yo mutu nano yete yebisa bango ba ona ba yete Alpha's Kitchen na minute to benga wa call nga molambi so ko leki ato lamba te molamba est-ce que les gars ne bande l'école faut les gars bande l'école on est école professeur hier mère Alpha Maman va leki ya ba jeune maman va jeune donc azo tu pété bon ça welcome ya ko ka sonité comment kana message loba mama na ina ya soko ye pone loko no lingo lamba na zawa na pona bino na ede bino en tout cas bobu kana te lelo eza ya Lorette bon mona ki ya Giglad ya Lorette to continuer les to so sala pe wana ba mo to so cleaner to so cleaner pour placer ça la saleté et ça la clean comment tozo bongisa kapo ya Lorette olambe. Hey guys, ko to checker niveau nini poni na biso komi nango na longa mi fini pour na zwanini na balsa ndambu na checker na se pondu lamba malembe it's not there yet. Mais Mama Alpha, how does it smell? Smell penza en tout cas eza bien. Donc ndenge eza wana yo lobi fo diminuer moto Yeah, na diminuer mo mokie po etoka. Na mona ke omelo toka mbanga ngolinga esalaka. Okay. Donc basama iteka boye. Kama basama mai mais linga poni na vraiment so na siliso lamba eza mwa okanga. Okay. Eza mai tena. Okay. Eza mwa okanga mai na tangu na slowly. Okay. Na tangu mukie. So right now the point you kuna ba pondu ba 30 minutes pondu no baby. 1 hour. 1 hour. 1 hour baby. La préparation nyonso na mukata biloko nyonso 1 hour baby na. Okay. Yeah. Siko lo netikali apa ndenge otie biloko no solo netikali pona moni so tel po biloko nga nazola na maloba na yo ndenge lobi ke otie emilamba milana donc na moni modèle na bino ezake ko sa te o sa lenyo so pembeni de yango na emilamba milana donc otie ka biloko so bala moko yango moko eyeba sala mélange ka lelo ponga na sa yango na to telemi parce que bon mori la boy ngomula ngondini
So bazaki abayo katantunga. Mais mais nde namoni mpona ngai nde namoni nana lete po kolia moto ezala na problème mais nde namoni olamba noya balamba kaka balobali na nzema na basala mwasi loboko tete mwasi kolamba mobali kodia lamba mobali na yo koninga ye mingo bibi nani leader américaine. Wow. Leader américaine. Parce que babi vienzora o eza yo etikali koto balobi namela papa na bana na. Ne pas mususu esikeza hein. Oh ouais, a changé ce prix. Oh, parce qu'on est en 2020. Bien sûr, ça va vitesse. Pas calmer là. Ouais, Azas gonna 21 pe abimisi. Mais nous devons l'ambela papa ya banana. A changé les sous. Ah mais non. Oh, on est faut yoka ngoka. Ah bon? Il faut yoka ngo. Caralelo. Anyway, to balisasko pour nous na biso. Mais anti, going back to your question, tant malo tuna soki etika lisusu nini pona tia na bakisa. Mais elo etika lisusu. Elo etika basically just moi mo c'est pour na taste. Mais moi on va yo tia quand même yo tia déjà qui olinga o. Yeah, na tia déjà qui mais etika lika pona butango. Okay. Na mona so eza nini so yo bakisa mungwa ou pas mais otherwise no tika on ka esala ma mélange dans un moko. Pour les autres lambi ka pe liboke mo mais na moni ngo mais et bien. Si quoi pas oh elo ni so lamba la bien si kan zo fumbwa ndunda ndunda ni papa ndunda ezembele matembele biteku kasi nazoka ingredient awa nazoka ingredient awa ya solo yo za ko landa pena moko ça va step by step nazoka mwana ozotanga babiloko ani so bapondo bafumba bani ponde na yebi na ajo yo yela awa bon oyebi biloko oyo ndeni every point babenga the mother's tongue. Okay. What do your mother's tongue? Almost on one day. Do coutume mama. Almost on one day. Do coutume do yellow bike alanda coutume ya mama. Ezaka no balo kolela. Biloko e pa biso za les kweza. Mais c'est pour l'exemple pe bana basoli ya. Bien sûr, o mi tonto kena kin. Eloko ba sekole na bango fuma bana bebe lo balingala te eloko te mais biloko nyoso ba congolais. Baone bakamika otaba olelo ponu olelo boy yo lamba kango pour ba message so conseil ko pesa na ba ninga na bino ba mama nyos ba te ba mama te ba jeune lo ko abino ba jeune fille lo ko abino neti ba oba bota ou pas ata o aboti ata aboti po musupe abota me alingi te bana ba lia biloko ba africain alisa ka bana ba biloko lo ko ba chips bani ba biloko musume biloko ba africain alisa ba ngote conseil ni lo ko pesa ba musupe eza pona ana ta ko lamba ngote musupe ezali bon bana ba mesana ngote conseil ni lo ko pesa anti pona nga vraiment maman nyoso faut luka moi temps eza ko kozwa tante pesa sens to lo ba ke oza na temps olamba otende nde to bandi boy nde to bandi na ne bandi la out to sali combien de temps te to suite en minute o katika obwaki nyoso si obwaki ayo se pesa musala bado bazala makao ndenge eza boye tozela poni na biso tokomi na étape ya poni na biso toka siko bwele ene elambama yango moko allez bobiba topesa mata mwa 20 minutes boye tozonga siko nde eza boye poni na biso ebeli bomona there's oil but not too much a bit of oil but not too much mafuta eza meleki te cholestérol. Cholesterol. Koyo. Yeah, me pis nyoso e balani nde to lubaki to taka bilo nyoso to bwaki na kati moko la mama. So we could see how it's well mixed and blended.
Et belle na osko to servir nango. O meka munga te. Na meka na meka mamunga muki. Sikoyo na yeba ko otoki ozwi sani. Ozwi sani otie pondu na kati. Siko oza ungo bandolia to ngosani. I want to taste it. Ungo taste mungwa. Yeah, but no, I know you're saying, I know where you're going with this. Then I say Bele boy. Is that for the purpose of the camera? That's what sepeli sababa. Yeah, I was sama kama go sepeli sababa. You sala ndenge o you sala. Okay, likambute kasibozi la to bande. If I was at home, so that's like shenga. Now me kamoka boy. Is that all likambasani to ni no me kamde boy. But good na cake musika. Normally at home I'll just use that same spoon and then take out away. Isi and then I'll taste it. Oyoki mungu. Okay. Ndenge omeki mungwa eza bien. Mwasi tango lambi lona yo. Lo ne beli. Ozo sulutu musuto sangsana kati ya nzungu wana nazo help yo kana kote bilo ne beli. Ko mekana yo ozana posa ya sanité. Na utakola bana video mususu na soki o mekaka biloko na sani o koko risquer aussi sana biloko na bana bazwi biloko te. Moi ça mekaka biloko ozwi loboko leza clean ozwi soupe na yo utangisi. Okay. So it's similar. Mais so the way that I did it, that's why this one goes to lutu. Until someone put on like about viewers. That's it, some viewers. Okay. Donc yango nataka bwena meki. Te me otena loboko na yo. Nataka loboko. Koso osali yango lokwa na lutu na finger te. Te. Na finger te otie ndabo aw. No zika te. To ozika te. Okay. Kaso lamba te. Mo aw. Soft. Na lobiti ko tia awa na poso awa te. Awa. Okay. So ki lokwa zela. Hey! Zela, taba lobo. Otie mo. Oh, okay. Est-ce que ziki? Bana ozo ozika te. Donc ndenge okosala yango wana siko continue makambo na yo na yebi te ça to préparer na bokona ozo servir on serve yango on va mettre Thompson na loso bino mo bomona. Koyo tokomi na suka ya lubu na biso tolambi pondu na biso bino mo bomoni nde tolamba kango na recette na ndenge biso tolamba mo epa na biso na kin nde mama biso ne balakisenga ne balakisaki ne balakisa biso balamba mo epa na biso kuna na kin totiaki ba olami modele ya kin ya awa te okay nende mona mbango ndire ya awa te wana ya kin uti back home okay totie bino mo bomoni ne bandela ba lubu na biso ne to bandaki mais sikoyo tokomi na étape. This is what our food is looking like. Ko mama na biso our maker siko a grade nga ebsanga how I did. Mère Alpha. Nazo meka pondu mwana lambi bilomo moni musala bon bilomo pe botala bo jije pe koyo nazo meka nanu pondu nanu bosi mwana sangisa mo ndam natikana ava pipile swanga okay banana na pondu On a combien? T'es avant que tu sens sa mère. Combien sur 10? How much would you give it? Would you rate it? Na pondu? Yeah. Na pesi 8.
Ah! Mais, on va prendre que na sango. Mais c'est belé. Ah! Chose qui 5 ma belle. T'es voilà ma belle. On va ma casse. On va solo. Asa alambi pondu na ye kitoko. Pona na longoli mwa de wana. Quand même faut to lakisa bango ndenge nini akoki kosala pondu na ye asali yango bien makambo nyonso ekei bien azwiwa en tout cas te asali mpena pondu ndenge esengeli eloko na longoli mwa de wana ezali nini ke ntango atie pondu ne na moto pondu etokaki nanu te akamati deja atie lutu abandi kobalola yango donc abandi deja kobalola pondu alors ntango ozotokisa pondu na yo kotia lutu te na lakisina lobaki pe na video wana kotia lutu te mutu musumu na zo oservi pondu eza kasula mubeso pona nini obalolaki pondu nanu donc faut tika pondu na yo etoka. How long would you give it? Okopesa peta 20 à 20-25 avant kobalola te. Po etoka avant que obalotia biloko na yo. Mais eza na batu musu pe ndenge lobi wana ke otie biloko nyonso emibelela. Na mona pe yango ke batu basa me pona nga na préféra ke pondu nange sili solo mubesu après wana na bando kotia biloko na ngai. Siko na wana mususu eza nini ke tango yotie sardine. Musu kotali na pondu na yo mona ke mbisi ezo mona na sute kotia yango eli pondu ezotoka allez ozumbala moko mbisi no po otie donc nyonso siko na kati enikami ozoyeba suite ya mabete mais yango ana omonike mbala sima zela pondu na yo po sardine déjà eza ya kobela. Ozo comprendre donc zela pena pondu na mafuta no ya mbila etoki ce qu'on a tiré la sardine après, on a tiré la sardine de l'autre. Otokisi pondu na yo. À partir de otokisi, oye ba pondu no eza solo ngai, eza ba pondu muso eza kangai. Pondu muso zo tokisa muso ko ba solo mabe. Siko osa ndenge nini osopa mai wana po ozwa nini mai ya salite wana longwa. Patu muso ba zaka sukoli pondu na ye. Po mai wana soki eza na solo ngai na lobi bien sûr. On va découverte mais seriously ebi ngai bande osopi mai na yo na ba pondu na biso na Kishasa omoni ke uti ndenge utolo bana ke ndenge mama lambelaka uti na Kishasa uti bilanga ozuka ko sukoli botuti omoni mais ba pondu na biso ndenge yaka eumelaka mingi na banzela na ba shop pende to somba do magasin eumelaka otam somo na pondu ekomi ezwi ngai mususu mai na we komi mwindu do yango na fo osopa mais soko tali pondu eza fresh eza green do eza vert ozana tina ko sopa so mai te ozomona donc olamba pondu na mais il faut zela etoka parti ndenge ozeli pondu na etoki ndeko yeba ke eza mai ya bien to eza ya bien te ou bien eza ngai to eza ngai te. Bon, soki eza ngai te osa nde nini okamati ba poivron na yo biloko na yo nyonso otie likolo nango ozipiki yango otiki yango etoka lere ezotoka a partir la wana nde okobanda koprepare babilo no mosusu ke otia ba nini mafuta na yo mafuta ntango yo otie mafuta ndenge otie bo mpona moi en tout cas ndenge otieli eza penza ndenge bino bolambelaka wana modele na biso te. Bon wana te na lobi eza bato mosusu mpe balambaka bongo mais ndenge oyo nga na yembeli ke faut tika pondu na yo etoka soki etoki ozwi osotia étape na étape mais oyo yo namoni ozwi ka biloko nyonso sopi na kati because this is England toza na tante ya kozelaka ba étape oza pressé mais nana lobaki en tout cas moi na biso alambi pondu donc oyo penza na kota eluti te kitoko. Thank you. En tout cas nazaki surpris ya komona sardine na bana ebele ya pe na ba mama tanga fungoli sardine ngati na pondu omona zwi kaka sardine afini kaka fini mbala moko atie na pondu. Sardine eza mbisi nde tosomba mbisi na biso na magasin pardon na ba shop oye nango fo longola ba salite na kati il faut sukola ngo bien
oyo sikoyo kosukola te mais folongola mokuwa wana ezala na kati mpe ezala na bamaki moko ezala na kati ntango ofini kaka na bamaki wana otia en tout cas eza bien te mais mpo na yo ayaya na kote wana mpenza 10 sur 10 donc olongi yango mpenza makambo nyonso félicitations. Thank you so much. sikoyo fona meka biloko nyonso mpo asali mpe na mbisi malgré alakisi ndenge asali mbisi te mpo abombi yango eza secret epa na biso sikoyo na meka mbisi donc oyo nasangisi na mbisi na pondu na loso na ye tala loso ndenge ezoma moko en tout cas yaya otangi nango classe université mère na loso na ye moko penza yo tenga na ba mamba pa ete mais oh penza aso babino benga na benfa ba nani invite donc ata ba guest ba ye donc ba olia kitoko côté na na obanga te ata na zako le kana na ko beta porte na yebike olia bien en tout cas félicitations. Merci beaucoup. It means a lot coming from you. Momoni, my pondu was rated 8. Even though I would have liked it to be 9 or 10, man. Talaka is 8, so it's pas mère alpha. Mama alpha no boko. So no boy on name. For na saka improvements. For na bongi saka because for bongi saka. Tozo ye kondo na lobike awa chaîne o ezali ba tolobi nini ke ba ye kolaka kaka. Donc oko bakisa un plus likolo ya oyo oyebi. Mutaza okoka azate côté kitchen en tout cas maman ba ye kolaka kaka. Yango to komi na biso na suka na mukolo na émission na biso mukolo lelo o ezalaki pondu. Bomoni eloko takotia commentaire ezate. Donc eloko koloba na kati wana ezate. Yaya yo mutu nanu oyete lukajour na yo yaka ya Lorette lelo aye alakisi musala na ye donc tozozela bino bana biso nyonso kobanga te yaka toza awa pona ko ele bino yebisa bango like subscribe bino pe boya soki bonyo affrontement boya affrontement na pondu na ona yaka mabela pondu na ngai mais oui ya lobi na pondu azozela muto akosala koleka yo aya otia tembe aya otia libaya na ye koze donc yango tolobi ke bolaki bosabone bokabola mutu nyonso oyo ayebi chaîne oyo te asabone balaki na bayoki balaki esaka bien balaki esala très surtout bacomment wana nyonso esalaka mpenza bien napesaka mpe baréponse en tout cas tosuki wana mpona na video ya lelo tomona na bavideo ya mbala nsima kobosana te kotala bavideo mosusu oyo ese eleki oyo toutaki kotia bavideo ezouta Kinshasa oyo nga mona azosala en tout cas bocontinue toujours kotala yango nzambe alola apambola bino nyonso bisika nyonso bozali kimia nkolo ekuta mabota na bino nabi babe. No, merci and don't forget to subscribe next time on Alpha's Kitchen. Bye bye.